Fidèles internautes, nous sommes bien sur votre site Fleuve Congo TV. C'est moi bien votre humble servante Anouchka la Tigresse. Quand est le bar à chaque jour, habite aux encadres de Fleuve Congo. Ce site n'a bien bolinga rayango yo. Oezo kambamana basa mbongo, basa pembe, sandra mute, bajeni mute, banakataman. Babi le tozan esengo kwenye babi no papa maswako. Boluka luka ramingi ye, lelo bo mu nakata site na bino Fleuve Congo TV. Tozan esengo kwenye papa ya biso maswako, papa maswako bonjour. Bonjour. Bien papa. Okoli. Esolo. Okoli makazi. Papa maswako bana kon Fleuve Congo bazolanda yo partout monde entier babi papa songa kenda wapi akenda wapi azalit na kenda yapi na sai kombe de ta théâtre et bi masika naza OK partout monde entier bolanda papa maswako bazali azali banimba ye babande ko balandi bazana poto kisasa babi ozo travailler na groupe ni mazana nouvelle vague de mama via queen madal leader l'état solo mais bana mona nti balobi o mona na te bino bokomeka ka o ndonzing o Luanda o Dubai musala nyo so toko sala ngo esenga le futi nango so to voyager eza pona le futi ya musala o to sala e sala keto ke no visiter ape balibanda donc ça va quoi ma mozo kende bien. Mais na ba tournage nazana temps nazana temps ba mona pe bilo na ngasika ezokota ka donc voilà donc bana na ko bando bana théâtre bana ka pa Queen Mada non na bandi pa Queen Mada te na bandi pa na bana ba groupe sima pale après groupe nini ateze sima kala kaka kala na kombo kutu. Et après, na yepa songo bololo, na longwe na yepa ya Freddy Mbalio Sombo. Père, bambo te belé place oza. Après, wana nde, na yo yapa président na biso Rémi Kilola, le grand producteur que je lui salue. Après, wana nde na ke point noir na ke kouta na monstre d'art Chico Pouloulou. Après monstre d'Archico Pololo na ekin na zongi le na zongi e ya limise ma mba groupe na yo sa groupe nanga et après na tiki nanga e na e nanga kin le ekin nesko na tali na biti aw do yo mona minto pe vous comme que no pe l'idée bon asko net o na bete la ngoto lote parce que so na salaka groupe e za pour na défi hein. Il y a des gens qui ont travaillé. Ils ont travaillé. Théo, n'a pas le tocabo ma bête, monstre d'art, mon président. Hein? Tocabo ma bête, Zaki Montomoro Boe, Za Pouloulouté. Montomoro Boe, Né Aro Salake, Simi Pété. Nana Kin, nan la nouvelle vague de Mama Vie, en avant, Nanga, et ça fait, oh, donc, 4e année, donc. Nasa Nanga l'aise. Oui, Nana le Bassou, Bana Poto, Bana Xisabaza, Poussaweba, idole, Nayo vraiment. Il donne non papa ma soeur que Zalarani. Nazoué l'engue, pas vie mangoua ou n'engue. Maître Paille que je lui salue. La pèse bambote belle. Nazoué l'engue, pas naïe. Parce que nga mousou na baxi qui ma soeur. Parce que nga caché nga père nga. Nde na jouak. Na baki kongo na loba. Na moua français. Papa nga wa botanga. Donc, il so talika yé. Ba mobi a o papa maswako voilà to komo mona mingi bino bokumika ka o nazana na Luanda nazana na Cape Dubai siko 600 bokumika na bamboka msusu bino mona kinya wa masoezo izo kana vraiment non biso to yo kana na biso to yo kana te yo monte ke to yo na Queen Mada leader to ko tibo e batpe ba ye
ba fanatique ne ba yepe ba solo li bien. Vous comprenez? Toza ya Rolanda no. Mais sauf que to basé trop na internet parce que vite sa jeune mini tu es à bongo. Si on a le mingi mingi comme ka internet ni TV vous les casus mingi mingi te karate internet. C'est que kuna izma soye za kito. Te to le kawat. A to le kawat. Wana chaîne. Mama chaîne na biso wana nini? Pes TV. Eh? Pes TV to zo le ka. Kutu kuna to futa le roti. Moi tu es que tu as battu la poche bâtie à ta crédit. Mais si tu as une chaîne à la chaîne Moronanou, tu as 350 $, tu as $300. Au tourné, on a propre fort, il y a Yomoko, au sali film, au vide, la souffrance, au leba pesa, il y a un rendement, tu as encouragé, mais quand il y a un mot, tu as un bon, au bimis, tu as fait sur la chaîne. À quoi sert? Va mettre les canapés TV, tu as un bon partout. Et ma chaîne Moussouko tout a et comme à Baloubumbashi te et comme à Pétazini te. Mais, chance c'est ça que PSTV, bon, on a l'habitude partout. Ok, Bando Banda Banini, ba théâtre na yo, au salle déjà combien de films? Ebele. Ebele. Non, il y a ba te kuna Bando. Maman. Les couleurs du destin. Le vieux Kualanga. Na minicho oeza nata. Après ma deuxième femme, oe koti si goeza yesu muninga malamu. Muninga malamu yesu. Eh? Oeza sko nata na minicho. Daba film eze belé. E belé, belé, belé. Oe se peli saba fanatik na biso. Nata, awa teme kuna. Wap. Partout. Munde la changea jeti. Le loto kombo tchè internet, tu vas pirater, mba moro. Eh, mba moro. N'a pas bon, pas pirater. Mba la moro. O tchè internet, tu vas jouer, tu vas CD. Obimi perdant. Est-ce que tu as dit que tu as dit Dubaï, bongo, ba combattre, ba ndoko boya, tunde nini? Désolé, nga na yebi na mama mwana tchè. Désolé. Oyo kende. Na kende ki Dubaï. Na ke Dubai na ke Samsa na nga na sani bogendo sa tuucho tourner film Congo eza Congo na mi mebino ha na mi mebino toke na konta msalati kana mama kun mada te kun mada uta kendete ngapi na ke mama kun mada kendete te mama kun na kendete kun bazai na Angola ti eh kun bazai na Angola mama ni mama mama ni mama merci beaucoup. Donc c'est ça. Tu kendo sa msala, tu sais msala et vide tu et zongi et puis bah tu vas comprendre que tu kendo sa pina msala les films bima. Jamais vu. So tel film on a au leli. Mimi te kozoyo kai à partir d'Allemagne, Mimi te kozoyo kai babi Glody Puma. Babi image je vous ça ma kitoko, babi Glody Puma ni makambu, hein. À partir d'Allemagne, babi Bobo Same Love. Babi ayo ngwana nous kana bino yeyo. Papa sikuna bi. Des bozo sala ba mbani na bino wana c'est que à partir des bozo sala ba théâtre na bino na dans la bande dans le lobby wana c'est que kuna vraiment bon gros kota ni po a na baba bi a wana eza nini eza que artiste tant sala ra œuvre œuvre qui nda partout ce que ce comme na moment mo boé par exemple venanga français di kando maboko bank. Muta simbi biso na Luanda batutu na ebite kwa vena nga Francis di Kando Maboko Bank na mama Laura Mavinga Laura Mavi merci beaucoup vena nga Francis di Kando Maboko Bank le vrai Maboko Bank c'est à dire soka keno na boîte bat batika ne lembo abimino libanda lebo kabwana osepeli. Venanga Francis di Kando Maboko Bank. Dans le temps, on a insisté pour essayer de ne pas m'battre. Basé Beleta Yé, pour être à combien? A qui a les cartes? Binonios, bia vol. Donc, basé Beleta. Venanga Francis di Kando Maboko Bank. Les vrais Maboko Bank. Basé Wapi. Donc, ceux qui y a Sepeli, Abima Swaku. Na Sepeli na boulot nao. Yaka. Osa langa production a. Na boya poani mutaba tafute nga ba visa ma mutu to.
parce que musala nangeza rendement ya boulot nanga rendement boulot nangeza occasion ya bengisinga na mona pe ba fanatique nanga na mona ba katiniota ba katiniota moteki kisha solo na shikwanza wana na shikwanza katiniota 3 fois plus que bango donc et ça li bien makasi na mona suba Lydia plasma bat nanga pe na ya kati ezaki bo coopérera bien. Donc, Déjà, il y a un groupe belé, il y a un groupe aux alès, tu peux faire tout ce que tu veux, sauf que on respecte le règlement et le mouvement. Tu comprends? Na à l'aise, na tournera, na voyage à ca. Mes respects à maman Queen Mada, ici Kazali, mes respects maman. Babi, on est vraiment où mais là, hein? 5 kilos. Moboti nyonso tango wa bota rabana na ye azaka na posa bana na ye ba évoluer. Omoni soki na groupe na yo bana na yo bazo bimate, il faut vendre sa famille. Faut vendre sa pena famille lo baneni nga na groupe na nga bana bazo bimate parce que esengo ya mama to esengo ya papa eza ba avant di bo pena moni mwana leki boy. Ayabi ah wana mwana nga leki akiti asepeli na mama ou bien avant di boy amoni batumo ba yo tala mama na konti ya mwana esengo ya mwana avant di bo amoni ke mwana e aketa msupoto azongi nga na ke poto na auto ke Dubai na ke na zongi na ba groupe mususu batu musu ba sala ngo keto alo ba amendeni nga mo leader na yena kete me ya sepelaka na esengo na biso sa diso elo mo ya bien komelio ye sengone ya ngwana ba sepela so comprendre donc za ba president belete hein ba president bele ba musu ba kabona ka ba 500 ka epanza ba to wa donc pourquoi ça les sommes elles comment ouais ben la kin ben la pote ball dans un site na biso Fef Congo et ça là bon moi bien partout basali ben mon attaque papa m'assoit couillé Mikolo toujours un système au cantonnet na langue y a moins de créatifs dos articles là qui ça maille santé son atelier au cantonnet na langue moni mam na lobo au cantonnet ti na langue ok na mele lokote wane ja krasika e utia ngola wane utia ngola donc krasika o kantandet na langue na langue te na oza tamsu na oye biso verite na sa verite na olubano o kantsa tamsu so na langue ok na langue te mamba solo neti yo boye oza ni loko na yo o kantandet na langue tango na lobi bon. Ok, c'est la vérité. Voilà. En tout cas, banakin banapoto, maman Sandra Muteba, basso balala nambongo balamka nambongo, akatalman, Jenny Muteba, babi Anushka yeyo, la tigresse yeyo, bolelaki lelaki, papa m'assoit kuyeyo, boyoki papa m'assoit nenga lobi, nenga zo évoluer, abili azana pa epa ya mama Queen Mada. Donc, ya koloba kute za te bomoni yemo aspect ya Dubai, ya Angola, ebim. Telote. Excusez-moi. Ah, nazala ka bien. Tata mon eloka malili, hein? Elo mo mke malili. Wana ba bien privé. Wana zara masolo beta na TVT. Donc ça va. Ça va Tara Queen. Queen ake, akindeta msu na taxi makute na mwana e. Toyi to kuta di pato tamboli to seba course sans que tamso dépenser. Et c'est sengo. Vous comprenez? Gloire à Dieu, mon pote papi Kader, orphelin de père et de mère. Tant on a Laetitia Ngolo. Donc Laetitia Ngolo va m'ôter belle. Place aux a. Papi Kader, orphelin de père. Bazu wa piyo et vite tout ça rendait au Kanaki. Hervé Aurore, les majestiques. Na sepelite na commentaire na wa Hervé. Yo bongo na ngaye.
Zela. Kalate, kalate na hormone ngayo. Kalate ba kalate na hormone. OK. Wayo ki magisasa na hormone. OK, merci fidèle tonton comme na souk émission na biso za ki bongo na nous crati grèce na kata fleuve Congo. Babi na bosente glodi pour ma kata image babi garçon moi mulai. Il y a une image qui toque, Babi Bobo Sem Love, Allemagne, Babi Ayo Angwana, Bobo Sanité, Babi Maboko Bank, Babi Michel Lokim, il y a des gens qui ont été jusqu'à la tigresse, Babi Mimi Teka, Ayo Angwana, Babo Tebele, Babi Bobo Sanité, Bébé Exousia Mouke, Babi Wana Yakat, Babi Leka Motema, Babi. Merci beaucoup. Na pesi bongo mbote na Queen Mother mon présidente ba mbote belé place aux ali ba na nouvelle vague tout elle Luanda ba mbote na bino place boza pour na pesi bongo mbote na mon pote Christian Doze na pesi Richem Vwama na congolaise na pesi le boss Tunga Miguel. Le boss Tunga Miguel, Bambote Belé, place aux Ali, bon on a moni Gaël Wazekwa. Na pesio Bambote Belé po na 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 nenga Luanda muta loge biso ba jour e belé. Eza le boss Tunga Miguel, Bambote no place aux Ali. Et puis Bambote na ba fanatique tout ba yaminga bien. Na sepe bino makasi, artiste et comédien El Luanda. O ba zena kin ba mame toile ba Mira Esa ba et même Maïka, ba Maman Lomboto, Fifi Miel d'Appétit, ba Toutou, ba Yambi Bisho bien, na Sepeli Makasi, Nzambe, Apambola. No, président Carlos, il l'embo toujours. Président Carlos est l'embo. Ça dit, na zongi na est l'embo. Et ça l'inga bien Makasi. Yangwana na tike le oka na filme na o kanchandet na langwe. Toze la suite l'air et bima. Comprendre et puis na pesi mbote belé na bana ya palanka tout na pesi mbote belé na bana populaire na pesi mbote belé na bana kuka na pesi ba mbote belé na bana kinkolo ba mama nyoso kinkolo ba yamba kibiso ba mbote na bino penado nzambe apa mbola bino aba kisela bino ezangi maître Baptiste na kikolo maître Baptiste soki yote mystique. Eh ben tu te suis mais mota likasa ya kwanga maître Baptiste bambote belé na profité bongo pesa Fabrice Mola bambote belé Diane Mianchaka bambote na place aux Ali bambote belé na Stéphanie Kiele Azwanga anerek de Canada Canada la canadienne Herman Kasongo, Masalanga Mokona Kacha Canada Yaro, Mbalato Nini. Vraiment, Toko Kenelong, Deti Singamate Mele, Elengi Fort, et Salanga Bien Makasi, bon séjour pour Naibu Yana. Bon séjour, place aux Ali. Yomo, Bwami Bale. Bwami Bale, Ariachou, Belgique, Bamote place aux Ali. Et puis, Barcelone. Na coquette, ma mote n'a bino place pour Zali, na ibige, na minicho, eh? Obe na no be, avo obime. Ma mote na mama ni mama, ma mote belé na chef Dani, ma mote belé na maman Angèle, major Guillaume, ma mote n'a place pour Zali, mon congéli Sambaza. Yé mbangande ya bajete, donc, ma mote n'a place pour Zali, Francis Dikando Maboko Bank. Francis Dikando Maboko Bank ya mama Laura Mavinga bambote no place ozali pasteur Ezayi bambote na bino batutu balinga papa maswaku na lela bino fort mampata mama nexosé na Gladys mama nexosé na Gladys bambote na bino place boza mampata na profiter bongo pesa bino bambote na bino mama pasteur avec beaucoup de respect bambote na yo
bambote bongo na mamisa mukomene bambote na yo na grâce qui tant. Comprenez mon émotion. Voilà. Joyeux anniversaire. Mère, excusez. Talara et salara bien. Namoto a sololi. Ouais, on a passé une bonne na maman Queen Mada. Na, Michumu kuna RDC loko ya makasi. Joyeux anniversaire na yo. Et sali bien makasi na sepeli fort. Jili mukuna papa Gaston Tchenda. Papa Gaston Tchenda ya papa Julie. Esther, agence Semoko, okay. Et puis, il y a Soukarak. Hein? Mm-hmm. Eh, tout souhaiter joyeux anniversaire et ça l'a bien. Vous comprenez quand même. Voilà. Donc, on a Pessimbo Tebele. On a Pessimbo Tebele, maman Queen Mada. On a Pessimbo Tebele, maman Queen Mada. Le Congo, le chien.